Bonsoir, bonsoir, bonsoir la Chine, bonsoir la Chine, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Nasali vidéo pour na souhaiter bino ba meilleurs vœux. La Chine, bana membre ba meilleurs vœux, meilleurs vœux, meilleurs vœux, bana membre ba meilleurs vœux, ba bonne santé. La Chine, ba meilleurs vœux, ba bonne santé. Napesi meilleurs vœux na mama Mireille, la conseillère de Mère Fashion de Nantes officielle na Hollande. Napesi meilleurs vœux na mama Belgique de la Yaya na Belgique. Napesi meilleurs vœux na mama Anna Mokondi na Londres, le défenseur de Karine Mokondi, autorité morale. Napesi papa X meilleurs vœux na ye na Suisse. Napesi papa Mia Tembo ba meilleurs vœux, libota na yo mobimba. Napesi meilleurs vœux na papa ministre d'agitation, libota mobimba. Napesi meilleurs vœux na Choupette TV officiel. Napesi meilleurs vœux na Aimé la Dona na Nantes, mwana Nantes. Napesi meilleurs vœux na Suza Maba, mwana Nantes. Napesi meilleurs vœux na mama Milene Monde na Suède. Napesi meilleurs vœux na Elisabeth Monde na Suède. Napesi meilleurs vœux na mama Odette Nginda Bongumba na Suède, ba meilleurs vœux na yo. Napesi la Chine populaire ba meilleurs vœux na bino ebele ebele de la part de Mère Fashion de Nantes officiel. Basanté ebele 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 ebele. Napesi meilleurs vœux na papa Freddy Vegas. Ah papa, namoni obina, eh? Eh, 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 eh. Napesi meilleurs vœux na mama Jackie, mwasi ya papa Freddy Vegas. Napesi meilleurs vœux na ye moko ye mei Karine Mokonzi, la baronne, autorité morale. Ba meilleurs vœux. Namoni, nasepeli baconcert osali na Allemagne. Napesi meilleurs vœux na ya Antoine Kofi Olomide. Bambote, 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 ba meilleurs vœux ebele ebele na libota na yo mobimba. Napesi meilleurs vœux na bato, équipe mobimba ya Mère Fashion de Nantes officiel. Napesi ba meilleurs vœux na bato nyonso balandaka Mère Fashion de Nantes na chaîne na ye, ba meilleurs vœux vraiment. Napesi bino 2020 oyo ezala mutu na mutu azala surtout santé ezala bon, mpo makambo tu edémarre bien. D'abord santé, après mutu nyonso azala na santé ya malamu, et après mosala, libala, bana. Vraiment wana, vraiment Nzambe apambola 2020 oyo. Bao bazalaki na libala te, baza na libala. Bao bazalaki na bana te, baza na bana. Bao bazalaki na misala te, baza na misala. 2020 oyo ezala vraiment na maboko na bino. Nzambe apambola bino. C'est Mère Fashion de Nantes officiel, alingi bino mingi. Napesi équipe mobimba ya Mère Fashion de Nantes ba meilleurs vœux. Peggy Titan, le défenseur de Karine Mokonzi, autorité morale. Napesi beau-fils na ngai, papa Maxime, la caméraman de Mère Fashion de Nantes officiel, babonane na yo. Napesi Darcel Mukoko babonane na yo. Napesi bafille na ngai nyonso bazwa Pamela ba meilleurs vœux. Napesi lisusu oyo akoti sika, nazoyeba nano, nakangi nanu nkombo na ye te, chroniqueuse de Mère Fashion de Nantes, ba meilleurs vœux na yo mama. Nabosani, limbisa, nkombo nazoyeba bien bien te pour l'instant. Nzambe apesa yo courage otravaille na la Chine na bana membre. Tozala bomoko mbula oyo, tocontinue ka toujours kosala promotion ya Karine Mokonzi, autorité morale. Bozala vraiment na bomoko, tozala pe vraiment na bomoko. Napesi Tumi Blonde bameilleurs vœux, napesi Jenny France bameilleurs vœux, napesi papa Safu 57 bameilleurs vœux, napesi mama 5e vitesse bameilleurs vœux, napesi bato nyonso meilleurs vœux, liboma Karine meilleurs vœux. Napesi nani lisusu? Nabosani, bolimbisa nga, bakombo eza ebele. Rose Bombo bameilleurs vœux. Napesi bino bakombo ekoya kaka malembe malembe. En tout cas, santé na bino ezala bien, surtout wana nde eza important. Santé nde eleki ebele, mama, eleki eleki. Karine Mokonzi, continue kosala promotion, la baronne, autorité morale, mama ya YouTube, cheftaine ya YouTube. Continue kaka kosala promotion na yo, mama. Toza na nsima na yo, la Chine aza na nsima na yo, bana mambo baza na nsima na yo. Biso toza wana kaka mpo tosalelo promotion, toza wana te mpona kolanda makambo ya bato. Mare Fashion ayaka kaka mpona kolobela Karine Mokonzi, autorité morale, mama sociale, la baronne, la baronne, la baronne, la baronne. En tout cas, Karine, yo ozali ya Nzambe. Nasepeli, namoni concert osali, en tout cas esali nga wow. En tout cas, bravo Karine Mokonzi, autorité morale. Continue ka na rythme wana, continue ka kosala mosala na yo ndenge omesana kosala yango. En tout cas, bameilleurs vœux, bafélicitation Karine Mokonzi. C'est pas donné à tout le monde. Na makasi na yo, na effort na yo osalaka ndenge yango wana ozali. Karine Mokonzi, autorité morale, mama sociale, continue mama. Napesi meilleurs vœux na mama Charlotte Tsombe. Mama, Nzambe apambola yo na baprière na yo. Biso oyo tosalelaka Karine, biso oyo tolobelaka Karine, mama, tiaka biso na baprière na yo, na nyonso osalaka mpo biso tozala bien na baprière na yo. Vraiment, mama Charlotte Tsombe, Nzambe apambola yo, apesa yo tout le temps respiration wana olobelaka ya Nzambe, oyo osalelaka Nzambe, mosala ya Nzambe. Continue ozalaka mosala ya Nzambe. Biso basaleli ya Karine, otiaka biso na prière, mama. En tout cas, nasukisi wana. Bana membre, en tout cas, Nzambe apesa bino ebele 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 na nyonso bosaleli Karine mbula mobimba oyo 2020. En tout cas, mabota na bino ezala na kimia, na bana na bakoko. Vraiment, Nzambe abatela bino. Papa Efemi, bameilleurs vœux na yo bisika yo ozali, libota na yo mobimba. En tout cas, lelo nazosouhaiter ka bameilleurs vœux, bameilleurs vœux na tout le monde. Oyo nabosani, bolimbisa nga. Oyo natangi nkombo na ye te, bozwa yango na ndenge ya mabe te. Eza mpe mosika awa, moyen azalaka na carnet na ngai ya koyemba bakombo, mais comme naza na Congo, naza na carnet wana te oyo natangaka bakombo ya bato. En tout cas, bameilleurs vœux à tout le monde, ba 4G, bameilleurs vœux na bino. Vraiment, Nzambe apambola bino. Bocontinue toujours kolobela Karine, bocontinue toujours kosalela Karine. Papa Matondo, bameilleurs vœux, bameilleurs vœux papa. Nzambe apesa yo ebele, apesa surtout santé, apesa santé ezala ebele na nkombo na yo, na nguya na ye ya Yesu Kristu. En tout cas, santé na yo ezala ebele abondama, papa Matondo. Vraiment, ma Mireille, merci, merci, merci. Nazo remercier bino bao bazalaka na nsima ya chaîne ya Mare Fashion, bao bazalaka na l'ombre na faire na chaîne ya Mare Fashion, bao bayaka kolobela Karine, bao babundelaka Karine na chaîne ya Mare Fashion, bao bayaka kolobela Karine na faire Mare Fashion. En tout cas, Nzambe apambola bino, babénédiction ebele ebele abondamment. Vraiment, bozala bien, Nzambe apambola bino. Ngai na bino tozaka ensemble, on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble vraiment. Tolobelaka Karine, tolobelaka Karine mpona promotion. Toza dans le bon. Bao bazocritiquer biso, toza so na le temps te ya kolobalobaloba bablablabla wana. Toza likolo, Karine aza likolo, toza so na ntango te. Mais il s'agit, tokomi mbula sika 2020, moto akota nyonso akota na 2020. Lelo tokomi le 31, veillée ya lelo. Mpo tokoma lobi le premier. Nzambe abakisela bino mikolo, apesa bino basanté ebele ebele ebele. Bomela modérément, vraiment. La Chine populaire, bomela malembe, bokumba bavoiture te. Soki boke na banganda, botika bavoiture na bino, botambola makolo. Bao bakomela mpe na ndako, bomela mpe modération, bomela na ndenge ya mabe te, bokumba mpe bavoiture na baalcool te, bobatela mpe bapermis, bozala bobatela mpe bafamille na bino, boprotéger bafamille na bino, botia baceinture. Vraiment, Mare Fashion nabengi bino, nasali bino video oyo mpo bozala vraiment na bomoko, tozala na bomoko mpe na bosolo. Vérité nde ezala, lokuta ezala moke, vérité ezala ebele na nkombo na Yesu. En tout cas, Nzambe azala na bino vraiment. C'est Mare Fashion de Nantes officiel. Bye.